Natangi Komboya, Floribert Chedeya, Armand Tungulu, Danou Boteti. Et vous allez faire un découpé à Bisso Yagamuka, Monsieur Moïse Katumbi. Moïse Katumbi, Antaline Dekonabiso. Tango Akoyan, donc on se le rappelle un au retour d'aller. Bolandi. Ici ça va et là-bas. Ici ça va et là-bas. Ça ne va pas. Malobi oh, bakosa la bakilte. Malobi oh, agoyate. Malobi oh, bakosa la konkonso. Nakoki koloba ke mboka ekabwani. Zamba pesa kamayela sika. Vision News TV. Vision News TV. Abonnez-vous. Zamba pesa kamayela sika oh. Vision News TV. Vision News TV. Abonnez-vous. Et dégage-moi qu'on dit Vision News TV. Vision News TV. Abonnez-vous. Liboso na banda Oyokana Nibendele kitapo mona mokonzi na drapo ekita Nasengi na bidon Tofan Daniel Masolo na biso Nalingi Tofanda wana bandeko batiki biso bambula nyonso nazalaki te. Une minute de silence wana bandeko na biso bavictime ya intolérance. Natangi Komboya, Floribert Chedeya, Armand Tungulu, Danou Boteti, Boudiou, Bangale, Ulula, Ngandu, Kapangala, Mukendi aussi. Bandeko batiki biso maladie, Papa Wemba, Papa Lutu Masimaro, Esther Menea, nakati na bamilita ya MLC Natangi, Dido, Honorable Ramazani Baya, epe na kosuka na tata na ngai Papa Ben Bazano. Naza pe na collègue ya mosala ntango nazalaki vice-président bazali mibale M. Zaidi Ngoma na M. Yerodia. Naza pe na collègue ya mosala ntango nazalaki vice-président bazali mibale M. Zaidi Ngoma na M. Yerodia. Naza pe na collègue ya mosala ntango nazalaki vice-président bazali mibale M. Zaidi Ngoma na M. Yerodia. Naza pe na collègue ya mosala ntango nazalaki vice-président bazali mibale
nalingi tofanda totelema mpona 1 minute moko mpona bandeko ya biso batiki biso. Masolo na biso bandeko na ngai awa nazali ngai moko te na banza bomoni mpe bilongi ya bandeko na biso bazali awa boyebi bango nakobanda na mwasi na ngai mama Liliane na banza boyebi ye Longwana azali awa nakobanda kati na lamuka na bandeko na biso bazali awa te moko mikolo oyo azali na biso te avelaki ezali Fredi Matungulu boyebi ye boyebaka ye akozongela biso na banza na mikolo ezali koya mpe tozali mpe na ndeko mpe ya biso ya lamuka monsieur Moïse Katumbi. Moïse Katumbi azali ndeko na biso na lamuka azali ndeko na biso na kati na lamuka kosolola mpe na ye kokotuna ye bolandi représentant na ye azali awa akoya tokosolola na ye mpe kokotuna ye makanisi mpe mituna na bino nyonso bolandi malamu na misato tozali na ndeko na biso premier ministre Adolphe Muzito boyebi ye
moté. Ayeto ayete. Ayeko renforcer l'itouva et vérité des urnes. Sorti mon ligne de la Nekita, il faut vidéo. Les hommes montés. Vidéo. Est-ce que la bosse ligne de la biche de mon côté? Nani? Nazali wapi? Numéro 4. Ici ça va et là-bas. Ici ça va et là-bas. Ça ne va pas. Balobi oh, bakosala baculte. Balobi oh, agoya te. Balobi oh, bakosala kokoso po amona bino te. Bomoni ye, hein? Bomoni ye, hein? Igwe! Igwe! Wetemo! Yeyo aye, mboko ezali ya biso, tozali kosala mosala mpona volonté bino emonana. Toyokani, boyoka ye, akota bino maloba nyonso oyo ya lamuka. Merci, Nzambe abatela bino, abatela ye, abatela mama, na bana bazali awa. Merci. La pongite nasuka tozali invité na biso allié ya lamuka ezali ndeko na biso mabaya na banda mpe tose toyebi ye arc-en-ciel. Bana Kisasa mbota ebino nyonso bandeko na nga mbota ebino nyonso ACC Arc-en-Ciel du Congo sikoyo akoti mpe na kati ya lamuka. Lamuka oye! Bandeko na ngai abwa tokota na masolo toyokana nayoki bino nayoki bandeko toyokana nayoki bino mwana
avant tobanda masolo na biso nalingi koyebisa na bandeko batata bamama ya mboka Kinshasa kolongwa njili ya aéroport ti kokoma awa et je suis sûr kokota ti na banda bauti mosika. Vraiment félicitations. Félicitations pour la mobilisation. Il y a solo bolakisi que vous allez déterminer, vous allez na posa ya changement et que la mboka la biso. Bolakisi yango pe à la minute na kiti na peko peto koti na balabala na yoki bino na moni elongi na bino na comprendre que bandeko ya Kinshasa boza na posa changement ekota na mboka na biso. Lisusu félicitations et merci. Dans une occasion na mbula eleki tant na komaki awa le 1er août boyamba kingai pe malamu mingi na zwaka occasion te kopesa bino merci et lisusu na bakisi lisusu merci lisusu balakama wana mobilisation esalami lelo tokoki kobosa yango te na banza na babilili oyo bazalaki na aéroport pe ya njili ti kokoma awa bokomona yango ezalaki somo pe namoni degré ya mobilisation ya population ya Kinshasa. nayoki bino malamu soki nazongaki boyebi ntina na yango balandaki mpe na baradio nalingaki nakende kosisa bitumba nazalaki nango na mbula zomi oyo nakangaki ngai arbitrairement na kati na CPI yango nde nakendeki kosilisa to boyokaki na radio ti tokomi na niveau wapi nake kofunda bango sikoyo na badossier oyo ezali kola loba na botikela mokonzi ntango aloba nalingi naloba boye bitumba ya ngai ebanda lelo te boyebi yango lelo MLC eza na mbula tuku mibale le 30 septembre 1998 bolandaki na baradio na babilili tunadesidaki kosimba manduki mpona kokonteste ekozongisa demokrasi na kati na mboka na biso.
ntina ngai niveau ya peuple ezali intact ti lelo posa na ngai ezali démocratie ekota na kati na mboka na biso justice ezala na kati na mboka na biso bagouvernant batala liboso intérêt ya peuple avant kotala intérêt ya poche na bango nalingi respect des droits de l'homme ezala barespecte valeur ya moto voilà ntina nini bitumba ebandaki na 1998 toye kosuka na 2003 parce que na 2003 tokendeki na Lusaka nsima na Sun City toyokanaki wana kotia constitution ya sika démocratie ekota baparti politique bazala libre mpona kofonctionne na kati na mboka mobimba bakanga moto te parce que azali na badivergence d'opinion tobundaki tokendeki na Lusaka Sun City toyokanaki wana principe toyokana ya accession ya magistrature suprême esalama par voie ya baélection par voie de vote voilà ntina nini toyokanaki mpe tolobaki Congo ezali na mpona biso nyonso bana Congo mobimba esengeli bagouvernant batia bonne gouvernance elingi koloba nini bakonzi oyo ya leta il faut bayeba kotosa bongo ya leta oyo babengi denier public ezali ya biso nyonso ya bakongole nyonso bakongwa bandako basumba bamituka basala bavoyage ezali mpona kotala ezali liboso mpona kotala intérêt ya peuple ezali nini ezali d'abord libumu ya moto na moto asengeli alia mikolo nyonso esengeli bana bakotaka mpe klase mikolo nyonso esengeli mpe batata bamama bazalaka bazwaka mpe misala mpona bayeba kosalisa bafamile na bango kofuta minerval kofuta loyer ya ndako esengeli mpe ke bahopito ezala mpona koyeba kopesa bakisi kosoigne bato soki bayoki bazwi problème ya santé mpe badenier public ezali mpe mpona kotonga baklasse mpe bauniversité mpona bana na biso voilà ntina ya MLC botamaki na 1998 ntina nini tokendeki na 2003 na réunification ya armée ya police ya baservice ya administration tokotaki na système ya partage ya pouvoir puisque tolobaki bitumba esili tokende na voie ya démocratie élection ya 2006 eye kosalama bino moko boyebi baresultat ya 2011 bino mpe boyebi baresultat 2018 eye kosalama na banza boyebi mpe baresultat bolobi nini nani aganyaki boza sur bamosusu balobi keza ye te nayaki awa mona elekaki basali ndenge boyebi cour constitutionnelle commission électorale batia biso na azok mozito pembeni babandaki candidature na biso tolobi likambo te biso tozosala politique mpo na intérêt ya biso moko te mais mpo intérêt ya peuple congolais tolobi tokoyokana nde boyokaki ke na Genève biso nyonso toyokanaki tokendeki na vote tolobi candidat na biso tokoluka candidat moko puisque élection ezali na tour moko
pour nous soutenir biso nyonso candidat moko. Candidat wana ezalaki nani? 30 décembre, boyebi yoko eye kosalama. Les situations etokomi nango lelo. Lelo tokomi wapi? Situation ya mboka ezali ndenge nini? Nazomona pe nazali koyoka pe esika nazalaka nalandaka mikolo nyonso. Situation ya mboka oyo tozali nango lelo nakoki koloba ke mboka ekabwani entre bandeko oyo bayebi esika volonté ya peuple ezalaki pe bandeko mosusu oyo bazoloba eloko mosusu. Le biso na kati na lamuka tolobi tokoki kotika komba wana te, tokokontinue kodefendre baintérêt ya peuple na biso parce que tolingi mboka ebonga. Mboka ekobonga ndenge nini? Mboka ekobonga soki ya liboso na patoyo toyokana. Mboka ekobonga soki sécurité ezali na kati na mboka na biso. Tozali toyoka ke bandeko na biso ezala kote ya Beni, kote ya Sud Kivu, lelo lisusu kote ya Ituri. Eboyibi basacrifice oyo nasala mpona kozongisa kimia na 2001 entre baema na balendu. Nazongisaki kimia na kati na Ituri mobimba. Lelo soki bandeko ya ema to lendu bazali awa eza lukuta, nazongisaki kimia te entre ema na lendu. Siko nayoki bitumba ebage lisusu. Bandeko na biso bazali kokufa lisusu mpona ntina moko te, kaka mpona baconflit epe manipulation ya bato mosusu na kati na bakommunauté. Nazali kosenga na bandeko na ngai, banoko na ngai, baema balendu bokota na jeu wana te. Boyebi malamu ezali volonté na bino te, ezali bato mosusu bazali koinstige mpona batya mobulu. Bokota na jeu wana te, botika bitumba. Bokoya kosilisa bana na biso pamba. Ntango nakotaki na problème na bitumba wana, plus de 7000 bakufaki, massacre esalamaki. Nafandaki na Bunya, sanza motoba butu moi otambola na Ituri mobimba mpona kozongisa kimia, osolola na bachef coutumier, kobengisa bango na Bunya, na stade na Bunya mpona kosele réconciliation. Boyebi yango? Mais tosalaki réconciliation, pourquoi lelo lisusu il faut tobunda? Bandeko na ngai, banoko na ngai, baema balendu, botika biloko wana, botika biloko wana. Na Beni ndenge moko arme na biso esengeli batala makasi problème ya ba-ADV et ADF. Nayebi yango mpe malamu, nafandaka na Beni. Est-ce que bandeko na ngai ya Beni bazali awa?
Au moment en 2001, na Bénité. Aujourd'hui, ça qui va ADF qui n'a sommet à Rwenzorité. Qui n'est pas quitté. Alors, ce n'est pas difficile. C'est une question de volonté et de détermination. Maintenant, je les a béni vraiment ma force armée, Bota et Kamona Malam. La population, parce que beaucoup va vraiment pamba. Bakisa les sous problème, il y a Ebola. Et c'est ce qui met à la pointe à Toye, Bako Silisa, Fléo Wana, ou Babégi Ebola. Vraiment, Bandeko Bazo Koufa, la Kolobaki n'a mon côté. Ce qui te dit au Sambo Kadabiso, eza na cancer moko monene, eza na kati na mboka na biso. Et banda lelote, et kota lelote. Boye biango? Eza nini? Eza nini? Eza nini? Na lobi boye. Cancer, eza na kati na mboka na biso. Et banda même après, au lendemain, il y a une dépendance. Ti lelo. Sili na noté, Tosukisa na noté, ezali nini? Ezali nini? Ezali nini? Corruption. Corruption ezoboma mambo na biso. Ce qui voyez niveau il y a ma étude internationale, ezala ba agence au Transparency International. Les organismes batalaka pe basalaka banquette na bamboka nyonso ya mokili mobimba. Biso tokomi les avant-dernier. Tolingi tokoma bato ya suka ya niveau ya corruption. C'est-à-dire que la corruption est comme généralisée. Et là, wana esengeli na mboka na biso lutte ezala vraiment ya solo. Parce que ti lelo na ye awa mpona kotanga bakombo te. Mais nous avons dit Sabino, qui est là? Corruption et civilité. Les alliés au Boma, Mboka na biso. Les alliés pour la qui sa image, il y a ma bien en Mboka na biso. Parce que moto, ma société, moto, ce qui est la capitale, société, ce qui est la capitale, à l'objet, il faut investir dans le Congo. En calculer la capitale. Bamususu bazalaka kati o babengi conseil d'administration soki baye awa na mboka na biso avant babanda mosala bakoloba nini faut kopesa eza kodécourager bango e baza kozonga na mboka na bango. Bamususu bandeko na biso awa même bakongolais bakomi décourager même bazopréféré batinda mbongo na bango libanda. Ezali y a mon appelé cancer fléau monnaie. Corruption. Nambo Kanabiso. Il faut que dans la culture il y a bonne gouvernance. Bonne gouvernance, bonne gouvernance, c'est Zali Nini. Vous voyez dit bonne gouvernance. Bonne gouvernance, c'est Zali Notoso qui a géré département, direction, ville, commune, entreprise publique. Et c'est ngeli tout ça et tout banga mbongo ya l'État. C'est ngeli ba dépense et ça là en fonction ya nzela ya l'État. Natika qui ton azalaki vice-président de awa premier ministre atika ki dollar batonini. Naboni 80 92 Namboula nini 2010 12 quand on a tiki vice-président dans l'économie et la finance en 2006 dollars ils ont combien Nyonso wana lelo ekomi na combien 167
Voilà résultat Oyo Tobengi, il y a mauvaise gouvernance. Bon, il y a l'État, il faut dire qu'elle apprenne à développement, il y a beaucoup d'ambition. Développement, il y a pas condition de vie, il y a population d'ambition. Résultat, il y a l'eau. En 2003, le 15 juillet 2003, donc on a commencé à Kinshasa, le dollar est allé à 420. On a tenu qu'il a tiki dollar à 425. Oui, ministre. Voilà, durant Moula Misato, dollar est vendu entre 420 et 425. Là, le dollar est commis. Et ce qui te fait vite. Ce qui te fait vite. La oeil n'a pas de yoga. C'est comme nous, la puissance de Sengeli Peto soit l'institution est à la macasse. L'institution est à la crédible. Ce qui n'a le Bible. Tande to alibanda stade to komi match na kati biso mwe to kote ate Kongo bakonzira kimuibi on vole l'argent des gens, ce sont les voleurs dans la biso to ana kati stade pe na boye équipe na biso zo beta non c'est pas normal. Ezarate ministre keba na bango na bisa kyo keba ba simbiso touche miibi beto banango kala biso tebi bango ngala kota bato wa na porte ve voloko ve mais aki muibi bakonza Kongo biye ezate baliko wole ki organisation mawato tala ndeto telengana biso tout délégation to uti Kinshasa biso libanda toyebite to banda wapi ambassadeur tout la musa sasa batu tu bakimi c'est pas normal. RDC tala boy tala pena boy mato taba animateur bambona libanda taba animateur. Le Saint-Marc Tabou, je vous dis juste que Bozala est belé dans cette grande soirée, première édition de Grandes Dames, des femmes qui se respectent. Première édition ce 13 juillet, un événement signé Elka Mima et Julie Citron, en tout cas soutenu par Didier Mbongo. Et puis Tobo Sanité Bateau, tout va en soutenir. Un message de la part de Tisha et Mère qui seront là présents. Le Saint-Marc, je serai là le 13 juillet, s'il vous plaît, pour cet événement qui n'est autre que la soirée des grandes dames. Les dames qui font quelque chose pour le pays, pour la diaspora. Donc je suis en direct de Kinshasa et je passe ce message pour que le 13 juillet qu'on se retrouve. El Kamima, Julie Citron, Bambote Nabino et puis Tisha et Mère, Didier Mbongo, Bambote Nabino, de la part de Saint-Marc.